Diplomatie eza ya Fatshi soki oboyi Fatshi mele javel osala nini? Kenda Brazza bakobenga yo Congo. Udps viva. Viva. Tozali awa mpo na kodenonse bato nyonso tu oyo bazali contre pouvoir ya Fatshi Fatshi Beton azali don de Dieu. Udps viva. Viva. Depuis Congo etikala kozala Congo ezali mbala ya liboso Congo ezwa mokonzi oyo alingi mboka na ye liboso. Fatshi Beton. Wana limete. Mokolo ya liboso avandi na pouvoir alobi te kiti oyo eza ya ngai te, kiti oyo eza ya Nzambe. Nzambe yaka ozwa place na yo osala nini? Tozali komettre en garde bahypocrite nyonso. Tala, UDPS tozali parti oyo eza na histoire. Voilà. Eza boye te. UDPS eza parti malete te. Soki lelo baparti nyonso eza koexiste, ezali trace ya UDPS. 100% congolais. UDPS moto ebunda na Mobutu. Oui. Po tokende na multipartisme eza boye te. Awa na mboka tozalaki na parti COB mo moko, MP tata mo mama mo moko. Mais Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobi misapi mibale libo liboso. UDPS, Union pour la démocratie et le progrès social. Kombololo bokokanga ba Mwelo. Lelo okomi komona motu nyonso to okomi kozwa audace ya koloba mpona kofongola mbanga na ye mpo akritike UDPS. Honte à vous. Soni na ba partout tozali. Oyebi ntango Genève ekufi, oui, moto ya liboso ekoki na na moment oyo tokoboyikote élection, Kabila kovanda seko na se. Selon constitution na article 70 alinéa 2, au cas où élection ezali organisée te la date ya élection, le président reste en fonction jusqu'à nouvelle installation du nouveau président. Sikoyo nanga ayeli biso machine à voter, yo kuna olobi te. Avant oboya machine à voter, okoki kopostule. Du fait que opostule, ondimi déjà machine à voter. Tala, bobetela Etienne Tshisekedi wa Mulumba moboko makasi. Etienne Tshisekedi wa Mulumba asala effort ya congolais nyonso azala politique politicien. Sikoyo mpo congolais nyonso azala politicien, esengelaki nini? Esengelaki déjà que UDPS existe, UDPS ezala. Après avoir UDPS kozala, Etienne Tshisekedi aye komona ke il fallait na créer phénomène parlementaire. Parlementaire. Wana ezali chaîne nationale, téléphone rouge ya UDPS. Wana bato bakomunikaka de bouche à l'oreille. Okoki kokosa bato nyonso, okoki kokosa bato nyonso, mais kokosa baparlementaire debout. Combattant. Fatshi alobi te ndenge ezali wana avec usa machine tozokende ele Ambongo, Cardinal Mosengo, babengi Félix Tshisekedi, babengi Jean-Marc Kabunda Kabund, babengi Augustin Kabuya, babengi Peter Kazadi, bayebisi bango boye: Kabila akei kosala machine à voter. Machine à voter oyo, ata Shadary akei na élection na Jésus Christ, Shadary akokanya ele élection. Il fallait boboyikote élection. Fatshi ayebisi bango boye: biso tozali parti oyo eza na expérience, biso au moins tokende koéchouer na ele élection kaka machine wana oyo ezali truqué wana, biso tozokende yango na ele élection. Beton. Omonaki makambo oyo basalaki na élection. Raison eza yake Etienne Tshisekedi wa Mulumba aloba une fois UDPS au pouvoir, lisasi ekosala nini? Et puis le seul parti politique unique oyo ekoki koorganiser les vraies élections na RDC ezali UDPS. Tomonaki bascénario élection na 6 heures, ozokende na bacentre, okotela polise kuna, batie bacadenas, oye bato bavote. Mais avec Dieu tout est beau, possible. Le peuple qui gagne tout toujours. Kaka Corneille Nanga apublia, apublia Félix Antoine président de la République. Dès bapublie Félix président de la République, bato balobi o oh, Félix Tshisekedi aza na bacombattant, aza na la police te, aza na armée te. Voilà. Dirige ndenge nini? Nini? C'est Kabila qui dit. Qui dirige mutu. Bayele. Oyo cortège ya Kabila eleki ebele. Ebele. Oyo toza na bapresa mibale. Na ya démocratie, ntango bino bokendaki bokonvoke congrès, sénat na assemblée nationale basangani, bovote loi ya koprotege un ancien président, obengi sénateur à vie, opesi salaire ya 680 millions de dollars. Udps viva! Topille mboka pendant 18 ans, bozopesa privilège ya ke après règne na ye atobanda kotouche au moins 680 000 dollars ya mosala nini? Boyokaki bango balobi Félix Tshisekedi aza na expérience te, atikala kosala ata place moko. Mais mwana Etienne Tshisekedi wa Mulumba, tala Félix Tshisekedi atanga na mbongo ya po ya politique. Udps viva! Viva! Félix Tshisekedi atanga na mbongo ya po ya politique. Sikoyo otanga na mbongo ya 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 otanga na mbongo ya moyeni ya moyibi, baoyo atanga na moyibi, mbongo moyibi. Félix Tshisekedi ayebisi bango boye: ngai naza na expérience, expérience oyo ngai nazangi eza expérience ya koyiba, mais ngai naza na expérience ya mosala. Qui vivra verra. Tenez bon, tenez bon. Est-ce IGF oyo lelo tozali na bino, IGF oyo tozovivre lelo, est-ce ebandi lelo? Depuis règne ya Adolphe Muzito en qualité ya premier ministre, asigné loi ya kointerdire service ya IGF inspecte baentreprise publique. Moto ayiba ndenge ali, moto akotuna ye, moto atya système wana ekomona Adolphe Muzito moyibi, tokanga ye. Lelo Fatshi ye alobi ndenge ezali awa, olie tozala na bahomme fort, il fallait tozala na nation fort. Congo na biso na niveau ya diplomatie ekufaka. Udps viva! Congolais nyonso na mboka ya libanda azalaki moyibi, ata oza millionnaire ya ndenge nini, ya ndenge nini. Tala eloko basali biso libanda, baza korefule biso ke toza ba sans papier. Awa na mboka na biso mpe toza ba sans pa. Est ce que carte d'électeur eza identité? Yango il fallait tokende na recensement. Mokonzi ya mboka apesa biso identité. Udps viva! Il fallait tokende na identification na nationale, toyebaki ye congolais, puisque mama okolamba soso na ndako na yo sans koyeba ke oza na nombre ya baleko na ndako na yo, bato baza ko bapaya baza ko. Sikoyo okolamba soso sur base de quoi? Puisque faut oyeba ke naza na 3 personnes, nde olamba soso okatango na 3 morceau. Eza boye te? Depuis 1960 oyo bayebisa biso ke non, toza 80 millions d'habitants, ti lelo bato bazokufa, bato bazobota. Eza boye te? Sikoyo toyebi ke toza nombre ya corps oyo baparlementaire de eza na formole. Toyebisaka bango ke kokende élection sans recensement, c'est la haute tra. Méchant, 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 nazoyoka méchant. Tozopesa message epai ya Moïse Katumbi. Katumbi Moïse akanga monoko na ye. Moïse moyibi. Eza boye te? Lumbe lumbe, lumbe lumbe. Tshiani azali peuple congolais. Tshiani azali citoyen ko. Tshiani azalaka candidat présidentiel na 2018, c'est-à-dire azalaka adversaire ya Fatshi Be. Singi Pululu, député oyo azwi loi ya Tshiani, oyo ekei kodepose yango na Assemblée nationale, aza moto ya UDPS. Bakanga mbanga na bango. Biso UDPS, soki tozalaki na pouvoir ou bien na idée ya koécarter Moïse Katumbi, ntango bapimela Moïse Katumbi passeport, UDPS ou bien Félix Tshisekedi alingaki apesa Moïse Katumbi passeport? Nani apesa? apesa Moïse Katumbi passeport? Nazotuna bino motuna, nazotuna bino motuna. UDPS vimba, UDPS viva. Jean-Pierre Bemba na Joseph Kabila, nani abotama na Gombe? Nazoyoka te. Nani epekisa Jean-Pierre Bemba akota na Gombe? Nani azongisa Jean-Pierre Bemba na Gombe? Nani azongisa Jean-Pierre Bemba na Gombe? Fatshi be danser oyo Madidi Fayu Faden House oyo ya Samuel Eto'o, biso nyonso toyebi. Nani akangaka yango? Nani afongoli yango? Est ce que Félix baza ba petit fretin, baza bandakala bapuku, baza bapu? Félix akobanga bango te. Élection, ata balobi lobi tokokende ele. Fatshi aza ya kotonda, aza vi. Awa tozaloba na bino na este, makambo ya bitumbaka bu. Fatshi avandisi masolo nyonso sociale na ofe. Tala, finance nde maka, finance nde maka. Tozosenga mokonzi ya mboka atonga banque centrale ya miba, puisque ya liboso ese eto bamiyibi bakase bango baavantage oyo nyonso bazalaki na yango. Fatshi Béton atimeli bango ande, alobi moyibi nyonso chikicha nchikicha, tous les moyibi, tous les mwisiasa. Bato baza komituna makambo ya bato, baza komituna makambo ya Matata Ponyo. Ayez vos apaisements, botika justice esala mosala na ya. Ntango baleve Matata Ponyo humilité, Matata Ponyo alobaka te. Asali nini? Alobi: "Ngai nazali Jésus Christ te mpona okufela ba liste eza mula kotanga kombo ya motu nyo." À l'époque, Matata Ponyo ayibaki, azalaki ye moko premier ministre, ye moko ministre ya finance. Sopa yango. Aloba, aloba te. Oyo na mboka oyo toza na biloko mibale à part chef de l'État, puisque na mboka na biso toza na quatre institutions. Tozali na institution chef de l'État, tozali na institution gouvernement, tozali na institution parlement, tozali na institution cour et tribunaux. C'est-à-dire cour et tribunaux eza justice, ezali justice, cour constitutionnelle. UDPS viva. Gouvernement oyo ezali échapeauté par premier ministre na baministre nyonso. Institution chef de l'État oyo eza dirigé par ye mei président de la République. UDPS viva. Mais toza na bainstitution mibale oyo ekoki kosala ke makambo nyonso etambola sans application chef de l'État. Tozali na justice, toza na parlement. Puisque c'est la justice qui élève une nation. Mboka oyo soki ekufi, eza likambo ya Félix Tshisekedi te, eza likambo ya justice, puisque justice ezalaka manipulé na administration Fatshi. Félix alobi justice esala mosala na ya, ezala indépendant et libre. Moto akopesa injonction na justice aza ata mwana Fatshi. Soki asali boloko esika na, soki asali mabe esika na ye na prison. Mayele yango. Atanga président parlement debout, nabimisaka mbeli ayo na tibi yo papa, esika nanga na maka makala. Fatshi alobi justice ezala indépendant. Parlement, bango baza na pouvoir ya kocontrôle gouvernement. Soki baministre bazotambola malamu te, ezali chef de l'État te moto akobanda kozala mosala ya kobanda kointerpeller baministre. UDPS viva. Exemple, chef de l'État na niveau ya Beni alobi baentreprise publique nyonso oyo IGF asa audité e akuti ke bazali na basali mosala malamu te, il fallait basuspendre yango bango nde. Côté droite, tozali na directeur ya cabinet ya chef de l'État. Côté gauche, toza na premier ministre. Premier ministre na directeur ya cabinet baza les mêmes qualité. Premier ministre aleki directeur ya cabinet na voie administration. Mais na makambo oyo etali kati ndani, makambo ya ka premier directeur ya cabinet aleki premier ministre. Bango nde bazali na droit ya soki président apromettre eloko quelque part, il fallait directeur ya cabinet na premier ministre barappeler chef de l'État: mokonzi olakaki eloko tele. Tozopesa longonya na mokonzi ya mboka puisque alakaki bandeko na biso ya Kinkole, bapêcheurs, alakaki bango kenda kotindela bino baoutillage oyo ekofacilite bino bosala pêche kitoko, et puis bokozala na limite te. Baport privé nyonso oyo banyangalaka te basi barécupéré, bokorécupéré mwande. Oyo alakaki bango, akokisi bango te. Maboko makasi, maboko makasi. UDPS viva! Viva! Yango ekomi Silengi. Il fallait bocomprendre makambo nini tozoloba, eza boye te. Chef de l'État alobi makambo nalakaki na Kinkole, ayeli bango 25 hors-bord. Baport privé nyonso efongwa, efongwami. Ayebisi bango, ntango biso bafélix tozalaki bana mike, weekend bato nyonso bandaki kokende kofetango na Kinkole, bato baza kolia bambisi ya kitoko mpona bandeko ya Kinkole basali nini, base retrouve. Mais awa ndenge makambo etali social, UDPS viva! Tala baarmes nyonso tu oyo batalisi epa Fatshi Béton, ezali l'essence. Baarmes nyonso tu oyo batalisi na UDPS ezali l'essence. Bomba bomba, awa biso toza na temps ya kosala hypocrisie, toza jaloux na président na biso, puisque biso UDPS nde tosalaki effort na 2018 tomema Félix Tshisekedi président de la. Bato nyonso oyo tu oyo baye lelo bahypocrite, est ce que basoutenir Félix Tshisekedi na 2018? Pour votre information, pour votre information, ntango tokendaki mpona kocréer candidat commun oyo akoki kosala face na Shadary, puisque histoire bachangeaka histoire te, eza boye te, et on ne change pas l'équipe qui gagne. Rassemblement oyo ezalaki échapeauté epai Félix Tshisekedi en tant que président ya rassemblement, bakei na Afrique du Sud, bayokani bango nyonso mpona kobimisa candidat commun. Il faut tozala bacritère. Critère eza nini? Parti oyo ekosala face na pouvoir dictateur, il fallait ezala parti oyo ezali déjà na existence ya plus de 10 années. UDPS viva! Au moins bozala na existence ya plus de 10 ans. Na critère wana ekutanaki na trois partis politiques: UDPS, MLC, UNC ya Kamerhe. À l'époque Kamerhe traître. Na rassemblement, Martin Fayulu alobi soki Kamerhe akotinga na bi. Jean-Pierre Bemba akangami na prison. Na loi ya mboka balobi ke moto aza na poursuite judiciaire akoki kopostuler te. Congolais, faut tochanger, tolongola motema ma. Jean-Pierre Bemba, soki na moment wana azalaki sincère, azalaki sérieux, na place ya kokende kosoutenir Martin Fayulu, même Mazayiba lelo oyo azalaki secrétaire ya MLC azalaka populaire koleka Martin Fayulu, eza boye te. Donc baconseiller Jean Pierre Bemba, soki bazalaki sincère et sérieux, balingaki baexpliquer Jean Pierre Bemba ke vi makambo oyo bauti kocondamner na CPI, batiki yo, soki opostule bakoinvalider yo. Siko MLC, po toza na perte te, il fallait tosoutenir madame Bazayiba aza na candidate président présidentiel. Asala yango te na motema mabe. Bake kozwa Martin Fayulu, un produit fabriqué. Amoni ke soki na fabriqué Martin Fayulu, akobanga ngai par rapport ya Eve Bazayi Bazayiba. Toyebisa bango vérité, biso. Moïse Katumbi aza na baproblème privé entre ye na Kabila, puisque lelo bazobengaka Moïse millionnaire. Mbongo Moïse azwi, asali mosala wa na mboka oyo? Depuis Congo etikali kozala Congo, Moïse Katumbi azalaka na exil na série ya Mobutu, Moïse Katumbi azalaka na exil na série ya Mzee, Moïse Katumbi azalaka na exil na série ya Kabila le fils. Moïse Katumbi na mboka oyo azwa fonction kaka ya gouverneur. Gouverneur azwi mbongo koleka baprésident ya Assemblée nationale. Gouverneur azwi mbongo koleka ministre ya mine. Gouverneur azwi mbongo koleka premier ministre. UDPS viva! Bamatata Ponyo na ba Adolphe Muzito, Moïse aleki bango na mbongo. Sikoyo mbongo wana azwi yango wa lelo? Soki tolobi ke IGF akita na Katanga, aluka gestion ya Katanga ya depuis à partir ya 2007 à 2015, puisque gouverneur province ya Katanga, Kabila apesaka yango privilège. par rapport ya tous les provinces. Province nyonso etindaka selon entrée ya province. Voilà. Botindaka na gouvernement central 40 et 60. Voilà. Bino province botikani combien? 40. Na 40% na bino nde bokotonga banzela, nde bokosala ke mai ezala propre, ozala courant ya makambo nyonso. UDPS viva. Viva. Kabila atali lokola ya récompense. Katanga nde pays nde province oyo epesaki ye identité. Voilà. Puisque Kabila aza congolais eh? Bomba bomba. Mpona baotoloba te. Kabila aza congolais. Okoloba ke président Josué ozoko ozokosa. Depuis Félix Tshisekedi aza président, tomonaka papa leki akufi. Noko akufi. Est-ce que bino est-ce que bino kotikala koyoka Kabila aza Katanga? Ata Fayulu. Na famille ya Kabila bazalaka misa na famille ya Kabila bazalaka misa Misato. Ezalaka Joël Kabila na Jeannette Kabila. Kabila na ye moko. Na ye Ebongo moko. Fayulu. Famille moko bakakufaka. UDPS viva. Viva. Bango nzamba mpona bango kokufa te. Soutenons Fatshi. Fatshi aza don de Dieu. Eza boye te. Bongo. Congolais. Oyoki gouvernement euti koconfirme makambo ya biloko kolia social ekoya nde. Qui vivra fait. Vera. Oyebi yango. Nayebi ke bato nyonso to batelemi awa baza bacongolais de père et de mère. Eza boye te. Ozala histoire ya mboka na bino eza boye te. Nani ayebi tatuka sebwao? Toyebi ye. Toyebi ye. Nani ayebi tatuka sebwao? Tatuka Sebu Congolais. azalaki congolais oyo alatisa armée ya mboka Mobimba. RDC na biso. Mosala Kasebo azalaki kosala ezalaki nini? Kasebo azalaki commerçant. Mosala na ye ezalaki ya kokende koimporte biloko liba. Ntango muse aye bambororo bakoti ebe Emele. bayebisi eke mpona kokase Etienne Tshisekedi il fallait kokase bacongolais oyo bazali na souci ya Congo mpe baza na affection ya Congo, bacongolais oyo baza na mbongo na bango oyo balingi ke mbongo na bango eservir peuple congolais. Il fallait kokase bango. Bakase bo banda koimporte biloko libanda, bazwa koteka yango na mboka na moshe moshe. Balongoli bakase, batie système ya licence. Voilà. Po okende kosomba appareil ya techno, il fallait ozala na licence ya te ya techno. Par exemple téléphone techno basalaka yango na États-Unis d'Amérique. Voilà. Mais na Congo bacongolais balingi kosalela téléphone ya techno ebele. Mais po okende kosomba téléphone techno ata oza na milliard na États-Unis, il fallait ozala na licence ya te ya techno. Nde système oyo basalake badomine biso. Soki motu wana akotisi marchandise wana te, eza na crise. Oyo ezali ya rare na Congo eza cher, eza cher. Donc omoni baekalo ebima. Mais nazali koasire bino premier ministre Sama Lukonde, nazali kopesa elongone puisque na gouvernement oyo ngai nazo féliciter 3 personnes, ça m'engage que moi. UDPS viva. Moto ya liboso nazopesa longonya epai Nicolas Kaza Kazadi Niko, ye moto azokontrole banque centrale. Eloko esalaki ke mboka na biso ezala mboka moko pauvre, c'est parce que tozalaki kocontrole finance te. Voilà. UDPS viva. Viva. Ministre ya finance ye nde motu tala ata mpo président asimba salaire na ye, il fallait ministère ya finance esali nini? Eyeba. Po babimisa mbongo na banque centrale, il fallait signature ya ministère ya Ya finance. Mais à l'époque tozalaki na sele ya Laguli, motu ya kabi Ya Kabila. Ntango boyokaki badénonce ke Matata Ponyo ayibi mbongo, il faut bakanga ye. Matata Ponyo anégocie ya corrompre, batia ya résidence surveillée. Koto oyo bakangi directeur ya cabinet ya ministre ya finance actuel actuel Bertin Mobanzi, bakangaki ye. Ye azalaki mpe directeur ya cabinet à l'époque ya Matata Ponyo. À l'époque oyo Matata Ponyo azalaki ministre ya finance, en même temps premier ministre. Donc ndenge moyibi wana elekaki, directeur ya cabinet na ye ifo azala au courant. Ntango oyoki justice elobi ke non, il fallait to récupérer Matata po Matata Ponyo, mais toko récupérer moko te, il fallait to récupérer na baservice na boyokaki Matata Ponyo avakende alobaki ke non, ngai Matata Ponyo nazali Jésus Christ te, nakokufela bato te nyonso nakosanza. Eza boye te? Babengi Matata Ponyo lelo, boyoki batiki Matata Ponyo, ezali politique. Matata Ponyo akei kodévoiler secret. Lelo Patience Ayiba DG ya Foner oyo bauti kosuspendre, bobosana te ke bakangaka ye, abimaki na makambo oyo ebimaki awa keno ba DG oyo badetournaki mbongo. Ntango bakangi Patience Ayiba, pire kabiliste, awuta mpe nani Mwilanya nde moto agere na poste wana. Ntango bakangaka ye, ye moto ayaki kopesa biso secret ya ke mbongo na biso RDC nde efutaka bamilitaire tanzanien. Voilà. UDPS viva! UDPS viva! Viva! Au moment oyo biso bacongolais tozali na armée oyo ezali mal payé, baza na condition de vie ya mabe, mais mbongo na biso ezofuta bamilitaire ta tanzanien, ezofuta bamilitaire rwandais. Patience Ayiba moto akenda kopesa bainformation et puis acoopéré na justice. Alobi justice bareproche ngeke nayebi 10 000, 9 000 yango yango 1000 etikali na kotravaille molomolo na kosala nini, kozongisa ye na mosala te. Basali nini? Soki Kamerhe lelo azovanda na prison, ezali likambo ya motu te, motema makasi na ye. Rita Bona bakangaka ye, ayiba 2 millions, afuta 2 millions, batika ye liba. Soki bakangi yo na dossier ya kodétourner mosolo ya l'État, coopérer na justice, seule condition: nayibaki 1 million, 7 millions yango. UDPS viva! Félix Tshisekedi babanda kobenga ye maboko pembe, jusqu'alors azali lisusu maboko pe pembe. Conseil na kopesa na bato ya Katumbi: lere Tshisekedi wa Mulumba akufaki, UDPS prêtre oyo totikalaka na ye à l'époque, Félix Tshisekedi azalaki secrétaire adjoint en charge ya affaire extra étranger. Secrétaire oyo azalaki kodirige parti au quotidienne ezalaki Jean-Marc Kabunda Kabu. Kabunda. Kabunda atali, alobi: Etienne Tshisekedi akufi, signature ya liboso ete ya suka etikali epa na nga na ngai. Mais moto oyo akutani na badécideur ya monde avance le président de la République ezali Félix Antoine Tshisekedi Tshilo. Tshilombo. Il fallait to soutenir grâce, to soutenir compétence. UDPS viva! Viva! Est ce que bozoyoka ngai? Nazoyoka bino te. Est ce que bozoyoka ngai? Kabunda alobi il fallait to soutenir grâce, to soutenir compétence. Nazo créer eloko moko: il fallait tokende na congrès. Na kati ya congrès, tokobenga bacongressiste, tokotya Félix Tshisekedi, bien que aza inférieur epa na ngai, tokotya ye candidat président ya pa ya parti, et puis ngai président, ngai secrétaire général, moto aorganize élection wana, nakopostule te. Dauphin na ngai aza Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na congrès extraordinaire, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaka dauphin ya Jean-Marc Kabunda Kabu. Maboko. UDPS ya 2018, tokei na Saint Thérèse. Félix Tshisekedi ayebisi biso boye: na mikolo ekoya, bino bokoyeba secrétaire général ya pa ya parti. Bino base, bino badécideur, boyembaka nzembo ye wana, ye wana Kabunda. UDPS viva! Viva! Fatshi a renouvelé confiance epa Jean-Marc Kabunda Kabunda comme secrétaire général. Tokei na élection. D'élection, Kabund Kabuya en tant que porte-parole ya parti à l'époque, na effort na bino bacombattant, bacombattante, na effort na biso, tobambi mabanga. Et puis ezalaki parti oyo ekendaki na élection ezalaki na moyen te. Ezalaki boye te. Tomonaki baninga mosusu basalaki campagne ya l'américaine, mais biso tokei na batonov na bamituka, mais avec Nzambe tolongi ele élection. Yango naza koyebisa bino ke Félix Tshisekedi azali don de Dieu. UDPS ezali parti sentinelle ya peuple congolais. Moïse Katumbi ayebi bien ke aza congolais te 100. Katebaka toto ayebisi biso boye: Moïse Katumbi aza ndeko na ye du sang, papa na ye aza juif, mama ya Katebe nde azali, mama ya Katebe nde aza katangaise, moto ya Kashobwe. Mama ya Moïse aza zambien. Zambien. Moïse Katumbi aza ata na 0 te. UDPS viva! C'est pour cela aza kos'agiter. Baya Tshiani elobi te ke nasalilo oyo mpona kolongola Moïse Katumbi. Est-ce na mboka oyo étranger azanga Moïse Katumbi? Bawara baza baétranger te. Est-ce oso oyoka bawara balobi ke mpona nini boexilire biso? Loi Tshiani ezali koprive. Mutu identité na ye te. Udps viva. Ata ozalaka na États-Unis, obali mwasi congolaise na États-Unis, yo congolais oboti bana na États-Unis, bana wana na États-Unis babengi bango baaméricain. Soki boye na Congo olobi ke non, ndenge ezali awa, à partir ya lelo nazongeli nationalité na ndako, bana na yo bakozala baprésident de la République. Toza na problème ya makila, ADN. ADN il faut esa na États-Unis d'Amérique ezali na baactionnaire, bato basala makambo ebele du fait ke babotama na États-Unis d'Amérique te, babima baprésident ya États-Unis d'Amérique. Si Obama abima président ya États-Unis d'Amérique, c'est parce que Obama abotama na États-Unis d'Amérique selon constitution ya États-Unis d'Amérique. Chikicha chikicha mpona ngai na bilolo. Bien, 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 bien. Olibisa ngai, nsima na ngai bato bazalaki ebele. Président Lionel azali tellement ke makambo eza ebele ya koloba. Président Seigneur eza na biloko ebele ya kobeta. Lobi, lobi, lobi. Elizwa.